Matayo, mokapo ya mine. Na nsima Molimo amemi Yesu na esobe mpo zabolo ameka ye. Mikolo 40 mobimba Yesu aliaki te. Bongo ayoki nzala. Zabolo apusani penepene na ye mpe alobi: Soki ozali mwana ya Nzambe, loba na mabanga oyo ebongwana mapa. Kasi Yesu azongisi: Ekomama na mikanda, bomoi ya moto ezali kaka mpo na mampa te, kasi ezali mpo na maloba nyonso oyo ebimaka na monoko ya Nzambe. Bongo zabolo amemi ye na mboka ya bosanto, atii ye likolo na ndako ya Nzambe mpe alobi na ye: Soki ozali mwana ya Nzambe, omibwaka na se, pamba te ekomama na mikanda, Nzambe akotinda baanjelu na ye mpo na yo, mpe bakoyamba yo na maboko na bango, mpo otuta lokolo na yo na libanga te. Kasi Yesu azongiseli ye: Ekomama lisusu na mikanda, komeka Mokonzi Nzambe na yo te. Zabolo amemi ye lisusu na likolo ya ngomba moko ya molai mpenza, amonisi ye mikili nyonso ya nse mpe lokumu ya bakonzi na yango. Alobi na ye: Nakopesa yo nyonso wana soki ofukameli ngai mpe okumisi ngai. Bongo Yesu alobi na ye: Satana, longwa! Ekomama na mikanda, sambela Mokonzi na yo Nzambe mpe salela bobele ye. Sima zabolo atiki Yesu, baanzelu ya Nzambe baye epai na ye mpe babandi kosalela ye. Ntango Yesu ayoki ete batii Yoane na boloko, akei na Galilea. Alongwe na Nazarete mpe akei kovanda na Kafarnaumi, mboka oyo ezali penepene na ebale ya Galilea, na mikili ya Zabuloni mpe ya Neftali. Esalamaki bongo mpo na kokokisa maloba mosakoli Ezaya alobaki: Mokili ya Zabuloni, mokili ya Neftali, epai ya ebale na ngambo ya Yordani, Galilea, mokili ya bapaya, bato oyo bafandi na bamboka wana ya molili bakomona moi ya solo. Bazali na kati ya butu, na mboka ya liwa, moi ekobimela bango. Banda tango wana Yesu abandi kosakola boye: Bobongola mitema, mpo bokonzi ya likolo elingi koya. Tango Yesu azalaki kotambola penepene na ebale ya Galilea, amoni bato mibale, kulutu na leki, Simoni oyo babengaka Piere mpe ndeko na ye Andele. Bazalaki kobwaka monyama na mai mpo bazalaki baluki ya mbisi. Yesu alobi na bango: Bolanda ngai, nakokomisa bino baluki ya bato. Na mbala moko batiki minyama na bango mpe balandi Yesu. Akei lisusu mwa mosika, amoni bato mibale mosusu, kulutu na leki, Zaki na Yoane, bana ya Zebedeo. Bafandaki na kati ya bwato esika moko na tata na bango Zebedeo, mpe bazalaki kobongisa minyama. Yesu abengi bango. Na mbala moko batiki bwato na tata na bango mpe balandi ye. Yesu atambolaki na Galilea mobimba, azalaki koteya na bandako na bango ya losambo, asakolaki sango malamu ya bokonzi mpe abikisi bato bazalaki na maladi ya ndenge na ndenge. Sango na ye epanzanaki na mokili ya Asiria mobimba, mpe bamemeli ye bato bazalaki na maladi ya ndenge na ndenge, bato bazalaki na milimo mabe, baoyo bazalaki na maladi ya ndeke mpe bato bakufa makolo. Yesu abikisi bango. Bato ebele balandaki ye, bawutaki na Galilea, na bamboka zomi, na Yeruzalemi, na Yudea mpe na mokili oyo ezali na ngambo ya Yordani.